nalobelaka bino boye moto alakisa mosala nde apesi obi boza mayele te udagende bokila selie ogolia somo mobimba yo moko oye baka pe bato nzembo eza yo ntango nzembo esali yobotami atoke wapi oyo beloko te bandeko balandi ya émission yokambonda donc eza bongo émission ya sika na YouTube tina vraiment ya émission ezali mpona kovaloriser culture congolaise et vraiment ancestrale donc na émission oyo bokolanda évolution ya bagroupe nyonso folklorique oyo eza koévolue awa na Kinshasa mpona esengo na bino lelo toyambeli bino bongo moko ya bayembi moko ya balanga nzembo ya bokoko na biso na kombo ya Monsieur René Lokwa oyo tozali na ye na mokolo ya lelo. Bonjour Monsieur René Lokwa. Ouais, bonjour Adamo Kalonda. Mais normalement la coutume babandaka biso na sako biso to amo limbisa bokulaka na bosanaki losako bokulaka. Ouais, kani to baka nyamisie polito kitisobetalo. Oh. Na kimongo pe lisuba lobi isano ya likolo chikero nkema sani. Vraiment René Lokwa toyoki losako na yo nyamisie polito kitisatalo. Pona yo ezako lakisani. Adam Kalonda, merci. Bon, ils ont mebele na kachwana, ils ont zoaka na titre ya Njomba de Lopele. On dit biso ba mong, to sali riche mingi na ba proverbe. Ah ouais. Le soto zita ya koto li mola proverbe moko ekolia biso mwangonga. Merci président René Lokwa. Biso ba o msusu toye bio, mais ba internaute o bazo talo partout dans le monde entier ba limba découvrir qui est monsieur René Lokwa. Ouais, ngai d'avance dans l'avance comme on a dit René Lokwa soso ya pembe batebele bayebinga naza artiste et musicien oyo na bandi carrière nanga et pas ya pauvre prophète mabele Elisio ya Chikabiso lolenga la bandela ki musique et pas nae ezaki na katikati mais nga banda musique à partir village omoni biso tozaki ba star tozaki mingi na village parce que nga naza de l'année au biso ba benga ba uta tina nini bato ba bakate tina nini na imanzembo na ba uta oh nzembo ba uta ezala ya yo oui ezala nzembo ezala ba mebele nzembo na ndinga mutu na yaka nango parce que biso na botami oui na botami na village na koli na village mais nzembo na bauta ya ba nzembo biso bana ko benga ba master belé mona ba master mususu bazaka ke yo za ko uchikini ko komi na palais morgue yo amuta ba villageois ngala uchikini la sanction voilà. Merci président René Lokwa. Mais président René Lokwa batu mingi bayebaki yo na lingomba ya mabele Elisi Kondo o ya Chikabiso donc impanga Jema Jean Robert o batu bayebi na kombo mabele Elisi batu bayebaki René Lokwa chef d'orchestre ya groupe 88 ya prophète mabele Elisi. Mais lelo tomoni batu bazobenga yo président René Lokwa président ya mabele international. Mais kako limbolo la biso na mokuse ebandaki ndenge nini po lelo yo okoma président ya mabele international. Bana kuchwe nyama mochwe ni longa nyo ntaki René Lokwa soso peme bawa piroje itolwe yo me mata inondo ndizile mboza mama melomba keno kunele nzangulo no kunula eyo soso peme René Lokwa no kone bawane ye monza monizo zokilo nimbotu ngoze baviye ba mozangelo ne za to René Lokwa. Oui, merci na question o moni avana répondre ngona yembi. Oui. Non, ngai vraiment batebele pe monde entier bi René Lokwa azalaki na groupe mabeleli ko banda carrière nanga tanga na uchi village et ngai na bandi carrière nanga pa mabeleli si comme musicien simple. Oui. Nazaki musicien donc artiste simple nazaki na fonction technique. Donc tant que tu et puis tant que la coach pas mabeleli si ba master belé vraiment balinga kingati. Oh. Omoni ka ndenge za la kaborge ya bana Kinshasa ya ba Kinois. Tango ba mwazo ma mingi na lingala la folklore to zuma oui parce que mabeleli si bani mingi na mbandaka siko na mbandaka ngo banda ko mingi to ba pauvre ba mimi mongo ba ali banda ko mingi na ba qui lingala trop. Ce qu'on fait mabeleli si ko so les caniciens ayemba folklore
na kimbole kota la kati quoi ba style ba Pepe Muindo ba Mohamed mais atia musko pa na ye donc mélanger za la mélanger na bofenya nazaki premier artiste oyo ayimaki na kimongo ezakinga mais tant ya zo ki na vanda ma mon frère na souffraki oui vous imaginez na continue orchestre mais massa tout ba vie fait ba belé ni orchestre ke komine ba village boy oh ye mutazoro bana kimono ramboka boy mais eloko ni na koyembo ba kino ba koye ba koyoka ba bibi na ke yo lokolo ba ka mnoko mboka et Simbate mais tu vois que le groupe m'a venu dit c'est ça qui a vision habité bon mon poété déjà n'enga yo bonika kimono ramboka na zolo pas déjà ba toi wa ba kimo belé ba ko se retrouver ba te belé ba ki ça donc ba comme ka pe village te ba kena ba poto ba ko se retrouver donc boti ka ça il a idée na ngita ke président groupe parce que to comme ngende mission de li ndule we ba kana inga na zwa ba kana yo nga na zwa na groupe ma belelis na émission na lapa to kita ke ndule même ko tala ipeni bouye to beti concert obi kana ngeza beti concert so ndule vidéo président lo ngoti to chikana meta mususu to chikana na so to beta concert ba yembisa ngala ngonga suka ba maska tout basi ba ke kana ika ya musique ndenge zala kakalonda siko na chikali to beti ndule vidéo ba mbunda omi la mbunda ndenge zala transport rezate ba masa tout ba keke orena il faut ya na mbunda to yo ka mboge ka ba map na ba tongeta musuna victoire to ya bwana ba mas ngala mema mbunda depuis ma campagne ti rompo ya victoire makolo donc ça tali bien on est parmi ba mauvais souvenirs ya na émission ba parcours ngala le kaka na soko za moto ika mpi côté mais au cause na longola mbunda depuis kuna chi na na obi ke o mema dembo na la lokole ba tebele ba ndanga ba ebi style folklore la biso ne tobeta lokole elonja ilola skona memi mbunda mi balena lokole na toki réglementaire na komika la boulangerie ma potoana na kota église ni moke na teki na mbunda mo mon frère pour kilo eleki mbunda ya orchestre rené lokolo mbunda ya orchestre yo teki ya na teki en tout kilo eleki en tout cas et puis présent rené lokona okata yo te mais otangi ba kombo moko po moni émission o tina nango ezali batu baye babokoko na biso po kombo nango ezali yo kambonda na yoki otangi lokole elola elonja na elo mso otangi wana est-ce que vous pouvez expliquer so différence ya lokole elonja na ni mso otangi wana oui batebele bayebi lokole c'est loko moko biloko na nyoso ça biloko yo ezo motiver percussion ya folklore na biso oui on a biso mingi na folklore to beta mingi mbunda on a sikola mbunda il fait ça l'accompagner na lokole lokole na c'est loko moko na village babeta ka yango soki likambo ezali normalement on comprend pas ba chef coutumier oui on dit ba chef coutumier mi so likameli babeta ka soki balinga lo babemata dikola ngomba babeti lokole et lokole na pesa un message le moyen de communication ancestral voilà siko ilola biso bien on ni frite ba batakimbanyisa babeta ka fois siko vrai frite za maseke ya mbuli antilope au biso na village to zwa ka to boli to sanga ngo liseki maseke ya antilope mbuli yo ko ba tene te so ba mbuli azam te na yebi antilope mbuli ndebo on siko na zo na kimongo d'accord donc normalement voilà exact émission pene za libo ba ye ba boko voilà siko yo elonja ezeloko ngongi honnêti biso sara beta voilà siko biso na folklore mongo biloko na nyosi ezalaka même tant que pauvre mabeli c'est tant que beta ngata ngana coach mouvement ndi na yebisa qu'il faut biloko na nyosi quand on a force même là nga na beta musique nanga so biloko na nyosi ko quitter vraiment na okaleti na simelo ko yati alors toujours continuer quand on attend ngana coach mouvement na komi na zabi na mo memi mbunda na mikitisaki alors vi mabele comme ba ki tina nanga apesa nga toujours chance mais na koma ne ba masa ba kaboli pe largo ba piminga mais na mo na ka normal mo pe na landi président président ba kaboli largo ba chengate abite yika kampiko be mambondeza wala ne teki mbunda mo na boulangerie ma potona na soko chiki nangiringi na kuma na sayo na teki mbunda mo na chena mbunda mo na lokole kilo pele kitauka na comme na matonge bafuti ba masa tout là mais yo ba pesi te bafuti ngate kana pe jinga na komeka na sima vema na teki na mbunda na lokole na okita penya makolo obike vraiment na komi na siège bo le président tinga mais biloko nyeza ya bi vraiment kilo de kaki na teki nyoso na église vie donc salaire ba ngo apiminga onga na futa mite na miteki ka ba mbunda na salaire na siro na chef d'orchestre dans l'époque
ayo pesa vie mabele rapport vie mabele mais tout à fait normal bilo ko futi ete mais siko ape mtu au vivre ndenge nini vous avez droit donc ndenge za avant fina futa bino na conseil kozoya na ukata mbongo papa que nous sommes mundana. Donc bref faut to le to comprendre président René Lokwa. Donc écoute linayo na orchestre mabele li cezala kibongo. Mais siko le président René Batuba Ibakio chef d'orchestre Soso Pembe chef d'orchestre mabele li. Siko bakanda wana nyonso nde salaki ke non si bitmaka après liwa ya mabele nde yo komi président René. Te nazaki chef d'orchestre mais napona comme chef d'orchestre wana na bandi na wapi na uchi musika. Oui. Ba master ya ba lobaka loko nyonso na vie il faut kozalaka humble. Eloko bato o biso bato to kanisa kezaka makanisa nzambe te. Ozo comprendre. Ba master ana tangwana na kuti bango na kutaki bango on comprend erwana ba wala Mathias Bali. Ozo comprendre ba master bidi bali baki na ma poste. Ngazaki musicien mulongo. Mais na premier poste na nga beleli sa pesa kanga elaki chef de répétition. Na comme chef de répétition donc na zo sa na vandiwana to bani disque ali boso to beta ke zaka correction. O boni nzembo to imaka batebele ba ibakate. Correction na to sala mais producteur na nga zaka idi kuku. O to ima voilà idi kuku. Siko e sala ba clip te to sala tournage to sala image te. E bima to beta ba nzembo neti ba visa bomengo eloko oyo. To beta nzembo neti ba bukila na nzela mai. To beta ba nzembo neti ba belisi akoma nganga. O kaka bokila na nzela ya mai. Ndo alobe o iset. Ba mochana ngai ba mochi bonto na sko intro na ngo bato na ba yeba ka mingi zalaka. Utoke ne bokila sherie ye okolia mo bimasomo yo moko yo linga kayo zala mama banana nga ye tala mokile kosio otikali na esanga wana bokila toyo bete su nzembo ezaki na batitre moko wana meme na nzembo oyo meme yango yo obiso na ngongangirele visa bomengo to beta na disque ya correction ya mona correction ça la clip te mais ça ba danger ça na kati wana. Mais président René excusez ngai na senga eloko moko album à correction ndenge zo ba correction zo tanga ba comme non on a premier disque pour mabili lisaye misanga quoi voilà siko to yeba mais disque musupe zaki liboso wana yo yeba te na yemba kipe o pauvre o ndeko na biso Sonie Chomo nzaba batela mulimo ne ezaki epaka oui mais epaka na tango mabili lisa sali epaka producteur ka Sonie Chomo noko na biso buluma bo Sonie Chomo mimi abamongo pauvre mimi mongo asali pe album na ye effacer les tableaux parce que Sonie Chomo apesi mingi donc après 6 mois ma coquille mingi kota mimi mongo donc il est producteur na bino il est kaka producteur voilà ya mimi mongo ya vie mabila fâché ozo comprendre oui azol bomma na tingo na parler mabila lobite on a tout vendu babi non soni comme ça le loko aboye disco n'est pas que limité on a mimi mongo zaki musicien na mais yo comme comparer ngana ayo zosko edi ku ko yo zo bisone de okota studio à tout ça l'album ya correction donc c'est totalement bien René Lokwa album à liboso imbaina beaucoup la kamabele li cezala qui correction nini epaka o ezaki produit par Sonie Chomo voilà le président René Tonito yeba pour nous rappeler bato oyo pour obi bosala ki image te bato oyo batalaka image wana te me baye bata eloko nini oyembaka na epaka vocal nini osalaka ou bien cœur nini oyembaka na epaka na album epaka na album epaka to saki o Sonie Chomo bimisa te na yeba neti nzembo neti ya yo changer commune ozalaki na leme okomi na barumbu odefi biloka bato na tongo na poko fute komi ngambo yo pe molongo ya bana boye lokola somo na zamba losenzomi na ja ndeko kima ata malweka kende kokata bilanga osio memi Kinshasa na muto zonga ata matonge esika bakuru yaka bavani yaka yonkole mama leke yonkole falangi na minelewe gigilo boko na poto sikalo boko na poto piroje itolo na poto René Lokwa yolele lianya kane kansungo balelwe donc wana venez wana ba fokalo vima bila pesa kama mususu zalika na album ezali kutu ya grave mususu René batu baye baba de mususu kutu na nzembo ya moyo na bokechu oka nsimi nyama moke ba mongo babenga sili bosa ibo moka entawi mola losili
tokama mama o njelenga neno ki eza injoli nyolile eza injoli muia eza injoli donc eza ba plebele so comme ils disent n'est pas casse ko plana comme bimate ba platou et vanda mais ce que tu as aussi ça n'est pas content tu as bet album ya correction fait ma bila bet on ce qu'on a kanda na correction yemba kini na yemba correction banze mebele et content kongo lienjolele yi bosangala ngo njolele ye mabere si muchola mabe bana bona nga bananga basani sano mamesuka mama ya banana lisano lisila kate de naima trop skotanga na embisko na kimonoka mboka ndisko ba kinwa ba se retrouver bato ba se retrouver nde kotia ba mission na kutu ba komi biso ba fanatique nanga ozo comprendre voilà nde parcours oyo nde na yela mais skotanga na bele lisi tango tosisi ma parcours wana na mukuse parce que tout ça l'émission et qui ko arriver si ko René Lokososo pembe eta ke na bandi premier poste na ngi chez des répétitions na comme des disciplines na des disciplines et tellement na ngaki musala mingi na koyeba mabele cette capacité na ayo changa chef d'orchestre on attend to comme na moment yake ba correction ba bon mana mususu surtout tiki tiki René to lo ba vérité comme on est émission bana donc ba communauté congolaise nion sur internet nion sur place Bazali basolinga penza ba yeba vérité mais président René biso to yo quoi que non qui chef na yo on ezalaki par rapport ya boulotte mais par rapport à solo mo privé bozai na on a président na yo mabele lisi solo mo privé nini est-ce que to bana kinde kolala na ngala to ko mo sala ko mali to boyi to ke bana sensible président René balobi ke yo oyebaki place force ya vie vandaki ya mo via tsaki chef d'orchestre fox neti nini nazaki nde garde corps na malamu si photo de zela nalo fox omoni il faut kolimula loba likambo ko na boloba président René fox ya moni nazaki ni garde corps na balobi yo muto yebaki mpungu ya vie place evandaki yango via tsaki chef d'orchestre mpungu la kisi ni la kisi ba gris donc moto ya vie gris esika kisi ya vie evandaki yo muto yebaki yango via tsaki yo mais il va le baka clair donc nous le baki donc que mabele dit c'est tsaki nga chef d'orchestre parce que ngai oyebaki bondoki na ye mais tout à fait normal adabo eloko kama nde yango wana te batu balingi bayeba ba comprendre batu boyeba lelo ke mwana oyo azalaka botosi diva papa na ye ayebaka pe secret ya papa na ye nga nazaki artiste oyo nazaki pembeni ya mabele lisi nayebaki makambo ebele oso comprendre parce que bondoki nani asala bondoki za nzambe mais nga noki biso kisi ezalaka te vrai kisi na mokili ezalaka nzambe parce que so tobi kisi novargine eza kisi aspirine oyo biso tomelaka mutu pasi eza mpe kisi te mais kisi oyo ya musique oyo ke ya album nyonso ezokanga balbum nyonso ezosala succès po mabele lisi il faut toloba vérité mais papa nga na tosala émission soki naoki ke mongongo na nga obe mutu esanga mpasi na osani il faut naluki bika mabina oyo nyonso bato babina musique mabele lisi yo confirmé que non ezalaki par rapport ya secret boyebaki na ye oui nga na vie toyaki na basecret marke tuna émission oyo olingi mpenza nde naloba olobi oui maintenant loba wite ndenge ni bo soki papa asali ndaka aza lelo te atikelinga bongo siko nga na oboya héritage wana na oboya yango te parce que quand même na chef coutumier il faut yeba na chef coutumier donc na ki chef coutumier na okina boya bokoko na ngati donc mabele lisi vraiment atika mopanga oyo omonaka Moïse akataki ba donc mopanga nezi pa na mtabo bo sikoyo bato belende bapesaki nga tante po bayeba secret na nga obike lelo nga okina féliciter on émission na yoka mona et puis pe nzama pambola parce que batebele ba comprendre ngati nga lelo mabele lisi akufi oui natika soki pe lelo natika na pouvoir na nde ya sengi pe lelo yelo to sura na yao bipa inga na uti na kanisi mabele lisi beti musique et ça les succès pe na mboko mais atika lo bimali banda te mais nga lelo natika li no qu'est-ce na kambi yango ye ko arriver lelo ke ngai na sala groupe na nga na sala ngo nini pousser nga na sala parce que ma master tozokoma wana to comité tozokoma wana présent voilà mais adamo yebaka ke o nyoso mabele lisazaki nango tozana na diva ya mabele OK na chef d'orchestre OK à part wana mais toyokaka pe présent René que non à un moment donné otikaka papa na yo oyo asalaka yo confiance otiela ye libaya po obeta pe bafarafara na ye pa azindi ezalaka nini esalaka keno otika papa na yo okende kosala
mon pépé ya sika je pense osanga na bazulu mayamba bosali mon pépé ya sika idée on est utaka ouais merci non on a ta lunette pour ba fanatique tout le monde na chebala na no basolanda yo donc le premier c'est quoi ngata ngachiki ki mabele lisi pona kendo sala orchestre nanga ezaki na makambo moko pe ezaki na kati wana oui on se comprendre makambo nyonso ezaka koloba te donc ezaki programme yaki tango ngana c'est pour mabele lisi to kabwana kana rompo uleri na yo kitokes to sangana ngana pauvre mimimo parce que mimimo ngakufi na kitambo na moro na maboko na nga erona ya zoza na asali alo kese na ye alors tango mimimo ngakufa tanto na maboko jeno ndekani et senga ki siko na beli alors tango na beli vema bila yo talanga vema bila dise yo talanga ne senga ki siko wana de boka boni na boka boni na sali orchestre mon pe pasika mais ayo talo quand même na ayo talanga mais na ki mwana na ye OK ayo talanga tango ayo talanga très bien, ma remontée est bien, mais et puis ça dit une semaine, c'est trop, 2 semaines, c'est trop minimum à Koufi. On a envie de me au Tagayo, 2 semaines après, minimum à Koufa Belate, à Koufa la douche, minimum à Koufa Ndeni. Tu vends des parce que Chambo on a Zalaki, il y a une douche Nassima. Si comme minimum autant tu vendis, minimum à Koufi, bon, on a évité, moi, je suis en profondeur, tu peux la minute. Voilà. Tosaka wana tosangani wana na chiki mabelelisi tosangani ngai minimum Zulu wana commet chef d'orchestre bosali lo sangani vema belelisi yo talanga après 2 semaines minimum nga okufa minimum akufi comme to sukola na douche akwei noki kelo ko mo na réclamer na bini ba sama na bini noki nani a sukola sima ote minimum nga bite botala noki mutakwei mais a crier et tellement pe na zaki na moi menda pona zaki moi to utaki fête biso nyonso ono minimum nga akufi toka kolokota mimongo tokuti azo asukolaki mutazaka mutakala ozo comprendre to lokota et ça biso tu émotion mais tellement ngazaki mo normal to lokoti ti to la tie bilamba ne to benga pasteur moka bazaki na kati ya siège na biso wana abando prier ti mimongo tango ba animé azongi na tuni mimongo nini omoni po okoyera bino René vraiment bon memanga na l'église to solola andakana toke na mimo ngana église ba pasteur moso bazala ki wana il fallait ba pesa biso mo temps pour tokende ba bandi ba bisale na bangoti et yo ko prier be bisale la lo sambo yo bengi on bisala ndé bisale la parce que ngai na mzaki content parce que oyo bango bazozo lo bana mimo no mimo ngalo ba écouta te sikoka mona kango ekomi net mo ngana bisala bi bon si c'est comme ça ou bien à quel hôpital parce que à perdre mon lo ba non tout le mimo ndikamoni nizo ezoleka abi makamonga na moni esenga kaka batika na ofrenga na siège tokenda na église eza na haut niveau na loba and donc tango ka tozana tozo freiner et yo senga mimi mongo akangami to okena hôpital akitambo ba toko makulu ngako na chikali na bengi chino ndekani pona baya ozwaka mais maye babite bakeni na taxi na chika de tano c'est la rapport à général ndekani ya mimo ngasalika 2 jours donc bakena ye na pokwa au combat na pokwa zu traitement tu comme na ba 22 0h général ndeka de tango atindi biso to kende pour total pour na pesa kinga mbongo na bilo mso yaki na ke na tali ta mimo na munu mutakomo pikola kasuki donné si donc ali ni la mai chose na njoto te na bengi vie abi bo si c'est comme ça pas transférer na tongo akene ngaliem or que na tongo muto komi sa neverté okufa siko tanga na komi na zoni parler na lali siko garde malade yo ataki ba danser so bazala ki wana ba yo benga ngala ba tongo abi tonton René yaka parce que mimo ngawa il y a ça ne va pas na yo komana na kuti déjà mutu ba suki kopikola donc ba oli ngesu muta kota kunate mais yé moka pesi ordre René kota tonga koti akangi nga boyo tuni problème nizoleka bandi ko expliquer nga abi na ubikate tala tango ngai na yeku bipo et c'est ngale ti mawa parce que na koka kité donc des salades tanga beti nga biloko na ubikate banini na bimi tonga na bimi docteur moko bisanga bi ndenge déjà bandi le laboyer o ko alerter bato libanda parce que nga bité makamunda lubina nga et ça nga bien té alors ba ina oni bon mimi mo nga bisenga en réalité soso pembe ndenge nazawa na ubikati donc eloko liboso papa biso na maman biso so ye bana nanga bosima yango vous comprendre mais makamuka musique ba confusion ko tiebele
donc il a la torbicate. Vous comprenez? Mais président parce que amphiboué non président René Limbisa, mais est-ce que je m'en attaque et je sais que Mimi Mongo a coupé presque musicien sous Kasola ina yezaraki. Na lobela kabino boyi. Motala kiso musala ndi apesi opi. Boza mayele te hein. Udagene bogila zelie. Ogolia so mumobimba yomoko o. Deja solo toye. Oye baka be batu. Sebo ezayo. Sa onze bo sali yebota. Erogi kuna bole ke ti pamatena. Atoke wapi? Oye beloko.